monde. Bandeko kopesa biso confiance, kokomelaka biso, esalaka biso bien. Numéro na biso ezalaka wana mpona kosoutenir biso de loin okoki kosala biso plaisir. Merci, merci à mon vieux Sam qui est nécessaire motema mama ya nécessaire. Merci beaucoup à mon vieux Dide Kulungu, motema ya Odile Makaya, motema ya mama Odile Makaya de loin à Kinshasa. Vraiment osala biso bien. Merci à mama Edide Pasteur Honor, ma famille Honor, mama sociale. Merci, nalingaka bino mpo nayebi ke bino mpe kotalaka na batélévision. Merci beaucoup. Lelo naza moko te, lelo nayambi Bianca, mwana suka ya famille Kota naye nde mwa émission na biso ya lelo. Lelo tokobeta lisolo ya film ya Belvikani. Vraiment, film ezokende kitoko, makambo mingi eza na kati. Nayebi nyonso todécortiquer film wana, bokocomprendre ke Belvikani akomaka vraiment bafilm na bahistoire vrai. Elo mpe tokobeta lisolo par rapport à makambo oyo ezoleka na internet. Tomonaka bandeko mosusu oyo bayaka kofingaka bavie privée ya bato na internet, na télévision. Il y a des gens, il y a des parents, il y a des familles oyo bamama babokola bana na bango na bambongo oyo, na mombongo oyo peut-être bato baomona eza mombongo moko ya kosaboter, mombongo moko sans valeur. Lelo oyo balicencié babima, bagradué babima, baresponsable baoyo baosala bango minene na mboka oyo, bakola na bamanga, na bamapa, na bakwanga, na bafufu, na balabala, na bamai, voire même na lelo ekoma mosala ya soni. Bato bakoma koutiliser mosala yango te mpona nini? Vraiment, tokomeka so kosolola yango na Bianca. Tozali na plateau na biso. Oui, bonjour Bardine, bonjour, oui, ça fait bien. Bonjour na ba mélomane tout balingaka biso, famille Libota, place tout biso vraiment. Na ye moko Poutine de l'écriture. Babi Bellevue Télévision avec Bellevue Kondi, la patrona, maman Morote, maman Raikoshi, donc vous la place ezali vraiment. Là, je dis un grand merci à Tongo Lesa, merci à toi encore Lesa, maman la merci à Niki Lesa, de Niki Lesa pour que. Merci beaucoup à toi, Irène Kiaduka, Motema Richard, Renabi Kiaduka, République Kiaduka, Karine Zanga, Papeta Moko, agent César Moko, Adage Lubanda de Turquie Luanda, de Turquie Paris, et pas Wapi Résumé Dada wana. Merci, maman Richard Saleh Bogota, Lama Matera Mwasi, et maman José Bouchadis. Merci à toi, la grande H, maman Sakina, et Mamita Dina, papa Alain Guy. Merci na papa Godard Eliko. Vraiment yango wana, bato balingaka biso, napesaki te biso nyonso badécor babengana besoin décoration ya kafu o collation na yo o nini manifestation nyonso to yango mposa biso nyonso aza wana vraiment babinga ya yo. Voilà, merci beaucoup. Avant tobanda nano na badétail, toyeda film na biso ya kitoko oyo eza film oyo ozoteya mpenza bajeune fille ya biso ya lelo oyo bazoliaka les cris de noblesse, les cris de noblesse. Les crimes de noblesse. Les crimes de noblesse. Donc crime de noblesse, bandeko basi oyo bazoliaka mpona mibali, yebi te mekana kodécortiquer na film yango toki te. Bellevue Kandi azwaka bainspiration yango ndenge bakomelaka ye to ye moko komanda tobaka film? Voilà, comment Barbine, omoni babellevue, omoni motu so aza na grâce ya Nzambe. Bellevue azwaka bainspiration na sandoto yaya moto aboya mbetu. Chaque vendredi alaka na mbeto, azalaka na nsima mpona koluka Nzambe wana. Donc ntango vraiment azalaki aza ya kolala, Nzambe apesaki bainspiration. Nzambe vraiment apesaki, apesi ye film. Omoi Nzambe akataka pongi, akati pongi, azwi bibi neti ya bandoko bandoko, parce que eza eloko idée oyo Nzambe dasi apesi ye na motu. Donc moi acontinue pongi eza te, fakata pongi. Tala ndeti film na biso ya kitoko oyo, Crime de la noblesse, ndenge ezoleka. Tala niveau, tala niveau Bellevue atie énergie na film wana. Et puis kotala bato batourne na kati ya film wana, vraiment, tala Keti na Gesho. Omona Keti, tala lelo place Keti asuki te. Gesho lelo mosala eza te. Siko Keti azosenga Gesho mbongo na nzela, Gesho apesi mbongo zwa wana po mosala eza te. Tala lelo Piero ndenge awangani Gesho, awangani restaurant, po restaurant moto apesaka garantie babiloko tu wana. Awangani, awangani Piero, awangani Gesho parce que moto apesa bagarantie mpo restaurant etelema bongo, c'est Gesho. Siko Piero atuni: tosalaka contrat wapi? Omona ntango olingi oaider motu to ozolinga osala likambo no moko boye, yo ozonga nsima otya motu yo moko nde ekomi po osala contrat place mpe otika mbongo ya nini ya garantie locatif nini oyo. ya garantie ya restaurant, il faut yo moko ozala na mpona osala nini, papier. Cardozo, ozomona bakomo consommer yo, ozozwa na ta ya kosatisfaire mobali yo na ndako. Ntango mobali nde akomi kodéplorer, nazoyebisa yo, ozomona motu moko boyebani te, peut-être aosungo na mosika. Yaya, eza mabe te. Nzambe ayeba kolekisa motu na banzela ebele. Nzambe lo akotala boabi te. Barbine, fona tindelo motu moko boye, ozomona Nzambe ayebi na kolekisa ya bato boye. Ozomona nde ozwaka nzeke ndenge abloquer Vini, c'est fini entre ye na Vini. Nzoka Vini alanda, aluki na baFacebook, aluki ekotombe na mariage ya ye na Omar. Vini amoni bafoto ya Dozo, afuti biye, azongi bakitasaka kaka mpona Dozo na famille wana kaka. Tala sikoyo lelo, ngai moto amona mabe lokola Dozo aza te. Po si réellement ozalaki mwasi malamu, olingi oyebisa mobali no dès le début omonaki présence ya Vini na ndako. Si yaya, nga naloba na yo, omoni vérité, likambo ntango eza nanu na ebandeli, po kolobaka mbala moko ke ebota misisa, ekola, ebimisi bafleur, nde eyaka grave. Ntango amonaki présence ya Vini na ndako na ye, cousin, et puis ntango banokabola ti wana bapropos, Vini banoloba, parce que Omar abaki eloko moko, abi cousin nanga tika likambo te. Soki alobi likambo, ifo asala yango, bakomisa yango ntina suka. Ntango déjà yo oyoki bongo, osala nano conseil, okoti na chambre na mobali, basala chambre mpona ya pesa réconciliation. Yo mobali, papa, omoni nani aza komwa mobali oyo okobima te, ayebi couleur ya nzoto na yo te. Mobali no, soki opesaki koexpliquer mobali na yo lobi na ntongo, alingi azwa badécision mosusu, peut-être mosusu cousin na ye akende ovanda na flat. Ozomona, mais yo okomi deya baconsommer yo déjà 11 fois. Et puis na consommer na niveau bafacture na nga nyonso, bafacture ya 28, 26, non, bafacture ya 25, okomi deya na 11, esali 13. Donc so mobali no akie, ekomi naosala te, aosala elo mpe mosusu papa nde mobali no alingi asala o te, aosala na nko etele eloko mobele. Ah non, Poutine, bravo, bravo. On se connaît, tu me connais. Ma vie, c'est ma vie. Ah, Poutine, belle vie, force à mboka. Umela, yaya. Ma vie, c'est ma vie. Yaya, ata olobi nga alambaka kwanga. Ata olobi nga na fille ya mungwa. Ma vie, c'est ma vie. Ozomona, ma vie, c'est ma vie. Yoza nani? Ah, merci na pasteur, merci na papa na biso Turbo, parce que écoute ezwi. Ah. Aponi mpena bato Naoloba na yo, on se connaît pas, tu me connais pas, on se connaît pas. Ma vie, c'est ma vie. Naza rival na yo, tokebi luka rival na yo, toza siete moko te. Nga na voyage, na okende na avion, babengango nini, na business class, yo okende économie, kuna niveau moko te. Franchement, batika Belia vivre na kina, asavourer elengi na ye. Ozomona, tala lelo, Grâce aseki, apesi Grâce, apesi leki ne conseil. Grâce ayebisi ndeko na yebi fo seka. Grâce aseki. Ah non, papa, tiko omela na yo sikoyo ya boye, ofanda kiti, obiki ya bete, bosala te. Kasi oyo lisolo oyo, nayebi te, ezolobela biso baconseil nini tokodure na kati wana par rapport à barelation, peut-être barelation à distance, par rapport à barelation mosusu, peut-être oyo tolukaka awa na Kini, biso bana basi. Omoni eloko moko boye, omoni na vie, mobali wana te. Nga naloba yango, eloko moko boye, Barbine, Barbine, eloko moko boye, eloko moko nalobaka na vie, olingi motu te, ata 50 franc ekata na kolia te. Si yaya, so olingi motu te, ozwa moto wana na baconsidération te, kolia eloko ya moto wana, kasi ya lisumu d'abord na miso ya Nzambe. Ya poto eza na baréalité, tomona bana mibali baa na poto, bazolela malili. Ekondisa banzoto na bango mibali boye na boye. Mobali moko boye abimi na se ya mbula glace, azwi mwa petit na ye biso epai na bango atindi te, natindeli. Ozomona boya kozwa te, kolia te. Oui, malgré tout mbongo eza likolo, mais so olingi motu te, kozwa eloko ya motu te, parce que eza na baréalité. Eza ndekani cardinal, ozomona ye asatandaki te, abi ke non, c'est fini entre moi et Vini. Ya mona ebongo, mais pour le moment na bloqué Vini, c'est bon, na bloqué na baplace nyonso, nasala vie na nga. Ye wana Vini aza nde kaka Vini, aza kaka na besoin, voilà. Voilà, merci beaucoup. Et to décortiquer pour film yango. Belvi Kandi, bravo. Okoma mpenza bahistoire vraie oyo eza mango ezosalama na biso na biso. Mobali mosusu atindeli mwasi mbongo, atindeli mwasi mbongo, ekomi na suka, mwasi alingi esu mobali yango, mwasi alingi ye te, abloquer mobali partout. Mais Nzambe kadi asalaka oyo kozonga kaka na famille yango. Tala ndenge amona Belvi, tala efonma wana mona Belvi. Ah non, oyebi ke bato bazwa pa Belvi, bayaka vraiment na bolingo nyonso kojouer film. En tout cas non, tonton o, ça va. Nzambe alola, apambolaka bino vraiment, apesa bango bacapacité, abombaka bango. Nzambe alongolaka baage moko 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 moko. Epa banani? Epa babakuti, apesa bango. Voilà, nayebi te, j'espère que vous êtes bien. Et awa tobeta lisolo nazobisa ndenge nga na biso lelo oyo. Ebele ya bato okoki misala ya bato basalaka, bazwaka mpona moto azorefuser. Coupé. Yaya, pardon, coupé. Lelo toomona bafamille ebele, bamama ebele bazokosala misala oyo. Lelo soki Belkani akoma cible ya basi oyo, bafamille oyo banda oteka bakwanga, bamama babokama na bakwanga, nayebi te mpona yo esala ngo ndeni to babenga balobaka na Belkani akola na kwanga, esala ngo ndenge nini? Marie, na bale moko boye, biso novanda na kati école de communication, na kati école de après, na kati école de communication na 2011, nyonso 2011, ba na kati école de communication, papa biso azalaki omona na mama na nga atambwisa matebe na peta mai. Naoloba na ye, naoloba no histoire vraie. Na kala napusana pembeni ya Bellevie, napusana te mpona mokili emona nga te, napusana parce que nasala nzela leka. Biso mpe toleka ngo, babenga omoni bato bateka bama ya ba 50 francs wana, nga biaka nateka yango soko mbukana te, nakangi ma mai na station na te na bassin Victor wana, nayebi nga grandeur do bongo lotambola na yo. Bato mosusu bamona bongo kaka bato bapesaka mbongo, biaka ndeni te, bayebi cette fille la grandeur do. Ozomona mama mi, mama Kofi, molimo nde pema na kimia. Mama mi ya banotya likayabu na kwanga, apesi nga na lie, tobanoka etekela mama mi pondu. Mama na ngai, bato basalaka bilanga pamika, babenga bango banani? Voilà, mama na ngai ya banosala bilanga na kati ya école de navigation, ya bazalaki eloko pondu, matembele, ndunda, eloko te. Moto anosombela biso biloko nyonso, mama Akofi, mama mi, molimo mama nde pema na kimia. Naoloba no, soki tokei, aobengisa biso, tala mingedi mingedi, so oyo akobina bien nde akosisa biloko ne nyonso. Siko naolutala, naoloba na yo, mama wana abandaki koencourager biso. Biso tozwi grâce ya omona mama mi boye, aotekela biso yango. Omoni na fi babelle-fille wana te, yango omoni biso bato tonyokama, toza bahumiliation na vie, yango Nzambe aotombola biso ya kolamba kwanga. Oyebi kwanga ekendaka poto, bafuteli oya moto akoloba kende eza bongo. Moto alambaka kwanga afingi kwa, afingi mwana oyo mama nateka kwanga, amayele te. Soki tolandeli boye, lelo balicenciés mingi, omona ata bana na bango baopesa témoignage: mama na nga azalaki kolamba kwanga, mama na nga bandaki kosala boye, mama na nga teka nguba aloyonga mpona azala na poto, mama na nga asala boye. Ya Belvita ndenge koma sija monkeri lelo, Belvi wana nakolamba nde kwanga. Lelo soki abike natiki théâtre, ayebi osala kwanga, ayebi okanga kwanga. Aye ngai mpe nayebi kopompe ko ngai mpe nasala kwanga nayebi kopompe kwanga. Eh. Mama na ngai yaya naoloba no mama na ngai aza tout ngai lelo nakoboma cope internet ngai yaya nayebi nzela bakongo bakende soki makala na soki mafuta mbila na bazoteka nayebi olamba kwanga. Ozomona Bellevue akoma ke théâtre na tika mopia akokanga kwanga eke poto etekama avivre kitoko obi commerce ya kwanga ememi combien personne na poto bato sikoyo basalaka bongo ba ridicule bato sikoyo basalaka bongo ba mayele te ozoya kofinga mutu olambi kwanga oyebi na nsima kwanga na combien baodépendre pa Bellevue lelo na kolamba nde kwanga emema Bellevue Canada ememi États-Unis ememi ye Londres, ememi ye Paris, ememi ye Belgique. Lelo Bellevue aza na digne eh, nini eh, aza na dîner eh, dîner pardon na ba na ba nani eh, nini oyo na eh, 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 na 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 Bruxelles. Eh, dîner ya fraternité okesala yango na Bruxelles droit droit ya participation nango droit d'entrée plutôt eza 40 euros droit ya participation parce que baotia bajeune bajeune concours na kati c'est 20 euros. Soki moto abongo yo kobanga ete moto abongo bino bakozwa na maximum nete bango balobi Belva aza moto amungwa bakata lai soki bango basala yango te na bango na Ngola bakotaka mabala mpa banani. Oh, lesbienne. Naoloba na yo bango na Lwanda bavanda ba mibali bavandaka mpe baninga bango mpe basi. Pourquoi likambo eza ya Bellevue likambo moko eza nango bolinga bopelisela yango moto botombola kaka nini ya Bellevue? Pourquoi bebe boma nani asala nini ya biso nyonso toya na monde ya théâtre bino kutu bino kutu boya liboso na biso koya liboso ya Bellevue mais lelo Nzambe alakisa bino kaka moto yaya eza kokoma te moyibi bazalaka mibale na ekulusu babandaki kokoma kokata me moko wana ayebaki valeur ya Nzambe te na oyo mosusu alobi mutu asali mabe te mutu oyo babaki oyo ayebi lisumu te. Papa mokolo kozonga kanisanga babellevue yaya mutu oyo bino botraita lesbienne mutu oyo bino botraita molandi kwanga mutu oyo bino bofinga makolo poussière lelo Nzambe ahonora ye lelo Nzambe apesi ye bacapacité lelo Nzambe asali azala femme de valeur. Quand il parle osenti que non, ah non, c'est la femme qui parle. Bongo bino bokozala na maximum na ete baya mikolo soki yo oza zozo ya mokolo swa te boyeba kogérer te bapapa ngwasa balia bino mbongo eza Bellevue te ntango yo ozoya koluka eloko moko boye oza koluka ose mesure na mwana moke tala rétroviseur ya vino natambolaka ndenge nini mobali nini azwaka yaya ya leka wana te yango nayebisi yo bango baleka wana te me batikaka kosala baignorance moto banotanga bakoma bato mosusu ya te so mpe ngambe ye mpe bonotanga naoloba na yo ozomona ekoma likambo ya Bellevue bolinga kotuka kaka Bellevue bolinga kotuka Bellevue oui. Ata moto so asali likambo kaka te. Yaya naloba na yo naloba na yo ozomona banini ya Bellevue awa. Nomona yango te nomona Bellevue na talon barbine osepela na Bellevue namona Bellevue alata robe papa seki ah non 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 obilongota mama top makolo ngo bafingaka poussière wa bango yaya on dirait moto anyataka mabele te. Batalon na ye pembe gu neti na opesa yango bizu on dirait mwasi asokolaka Yesu makolo siko bino bovanda kiti bofinga moto ya bongo asala bino nini? Mama apesaka biso nyonso mbongo ndenge moko mama apesaka biso azwaka biso nyonso tu ndenge moko nga nde nayeba kosalela mbongo ya mama yango eboti en plus bino bozwaka pa mama bosalela yango nini? Bernes Tumba balia bino babongo bapapa Ngwasa balia bino babongo ya Bellevue nini na kati ya Bellevue na kati kuna eza te et puis Bellevue mpe Nzambe asungi apesi los de meso. Ezoswa bino motema mpasi lelo yaya akoma kobeta tolo ava banda na nga babandaka na ngai yaya oh. Ozalaka wapi banda kala kobima nozoyi biso barbine omoni mokili oyo eza na baréalité ebele ozomona ntango yo ozofinga moto wana ozofinga nzambe aotala no moto aza innocente moto ayebi eloko te moto oyo atindaka bato bafinga te moto oyo asalaka boye te atenga nzambe mpona defendre mwana mwasi yango mona opesa loyo bato mosusu bachange maloba bachange langage bobengela patron epa na bango baozanga lipa yaya moto oyo fami ezanga lipa nano ozwa nano ozwa courage nano okutana bon toswete te nano ozwa occasion okutana matanga babelvi te. Naza deja occasion matanga koye matanga na retour bapesi na transport. Merci mpe ozala matanga na transport. Naoloba na sikoyo obi famille abongo ya famille ya pasi. Yaya bakozanga lipa belva kende États-Unis ake États-Unis aketika bana bana bandeko na ye oyo ye abota te bana bandeko na ye bolingi belva asalela famille nini? Ozomona belva ake États-Unis aketika bana bandeko na ye. Si réellement belva abanda abanda kokaba te ya tomonaki famille eh, nani leki ya Mike la digital ekala te te Mike asalisaka famille te boye na boye boye na boye olingi basalisa ndeni bapesi yo mbongo te fasala bosali oyebi kobotisa mbongo te Mike yango na pota lokota mbongo yango to mbongo eza makasi ameki kolokota ozomona sikoyo mpona nini famille ya Belgique baya te tomona Fabregas baleka na moniere na famille ezosila bona bo si réellement Belgique asalisa famille na bango bande baya ti fleur euti poto eyeli eye mpona mama aboti Belgique te mais mpona mama kulutu bouquet de fleur euti poto eye uniquement mpona mama kulutu tala cercueil oyo bakundela mama kulutu siko bino moto abongo bolingi asala famille nini azwa katikati na mikata katikati bien famille ezwa ndambo ye batika na ndambo boa mitema mabe boza mitema mabe olobi mpo ya Bellevue eza ya kisenso eza commune eza commune awanga nango te ata botama leka maluku nazaka Bellevue na patona nazaka tabita bacomédien nazala patrona nasunga bino ebele boza wana. Est-ce que zala loba voilà zala loba zala loba lelo moko zala loba lelo moko zala loba lelo moko est-ce que ozotala ozotala nini o film oyo ndako ya Bellevue étage wana ozongi ngo bien olinga sa olinga sa su nini te mpona bango te wana lupanga Bellevue olingi suka sa nde nini mpe si wana trois wana wana nde liboso esili etika mibale omoni so na ngambo wana boye na na publicité omoni so na ngambo nango boye etongama so emati déjà ya sikoyo yango nakoloba na bolingi Belva sa nini Belva mayele akoki koya kotale vine na nini na tv te asali place atie boulangerie oyo oza na mposa oyekola motuka oza na mposa couture wana na mposa nini atiango mpona bana oyo bazotelengana telengana na balabala na kati ya lupango wana donc bato bayebi kosala bana baza wana métier to oyo olingi oyekola Belva moto abongo mpona nini bokobwakele bapo de fleur te oyo toomona bamerci Johnson basala basuccès me batika bakokalisa biso Belva aza na moto ozokomata moto ya bongo pourquoi? Yaya zala loba na yo adeo nalobi ata bandela kolambela kwanga na kisenso kuna kaka siko yango tolobi yaya Belva oya nango na tv Belva azwaki telefone ake filme ozomona Bellevue te omoni moto na moto aza na dimension ndenge alingelaka Bellevue yaya eza na moto mosusu soki ofingi Bellevue eza lokola okati ye mosisa nere yaya na oyebisa yo bato lokola bariana sole wana aza motu moko boye alingaka Bellevue motema ne mobimba moto tala moto abukani loboko loboko ndenge aza bongo azalaki na nsima. Oh. Na loboko Nzambe na okosa te. Mais ntango ayoki balobi bafingi famille ya Bellevue. Nga mpe na olekisa bongo te. Ozomona ye tala moto na moto azwaka Bellevue. Yo kanisi eh, ndeko na nga mwasi nana eh, nani Nene Botayi napesi ye mbote ndenge aza bongo. Bato ebele baofinga Nene Botayi zoba, baofinga ya Gabi, baofinga mwana na yo bona bo bitumbo Nene abunda ya Gabi bango bazala wapi? Bazala te. Lelo soki Nene abeti ya Gabi karate, Nene esi abali. Pourquoi bino basi oyo boza ba mapa mateko fele bolingi koboma libala moninga yaya nga nde navandi boye nzambe nde apesi nga eh, nakoloba nanu nasali na ngulu te nabala eh, lelo soki nzambe asali yo barbile obali na ndako na yo yeba ndenge eza bongo so mobali na bika ya barbile alingi komona biaka te barbile toza binemi te ebaka problème nyonso tozala nango nga na oparticipe mais toya baninga totambola su te parce que okomi mwasi ya libala identité change toa su ndenge moko te e eh, mwasi ya fifi yo moko nano oza yo moko nano oza libre mate kofele okima mpa ya bino nzala okende okota libala epai ya fifi tala yo mwana silama Yaya ye moko tala omoni bato misusu baza ba identité pourri ba bato moko boye bakoki koya na tele te kofinga bato est ce que ya fifi ti ozwaka grâce otalaka retroviseur ya grâce ndenge oya te ngolo moseka na bandani ngolo moseka ye aza mwende ndenge na shaba eh. ye aloka shaba po tokenda kikole aloka kikole omoni tokendaka blog aloka blog mpe tokenda kolia na maluku aloka maluku ye aza kitakataka lingomba ye aza no aza kintakataka ya lingomba eglise ebeta ye te armée du salut aza nango sipe misi aza nango kimbanguiste aza nango catholique aza nango protestant aza nango oyo ba reveil baza nango sikoyo mwasi ya modele wana ya bikuni noyokaka ozo echantio yaya mwasi ya motu te ntango yaya kofinga belva camarade na ye belva camarade belva camarade na ye belva azalaki patronne ya mobali na ye po mobali na banda akoma filme na kandi star belva atalaki meno nga na soutenir ba œuvre mobali na yo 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 omaki ngai longwa abengani mobali na ye ya fifi luka mwasi nayebisaki yo ya fifi omoi ba ya fifi baza batonton oyo baza baza tellement poli ozali na mabe te yaya wana na regretaka ndeko na nga mobali akwea na mwasi ya soni soki abina balotanga bakomedien yaya na otanga natangi 10 na makolo natangi 10 nazongi esu maboko Eh, mwasi soni ozomona mwasi soni makasi donc ndenge aza bongo napesi président kade ya mbote naposi président eh, eh, nani napesi président George Mwana mbote napesi président Jerry Matondo mbote napesi président Jerry nani Bongo Manoka mbote napesi Yamsi mbote napesi président lati esobe mbote napesi fashe kalombo mbote napesi euh, yo okote biso na plateau yo yo kenda feti na ye yo yo kenda feti na ye yo kenda masanga na ye siko soki libala mingi ekufi azoya na tv place oyo ba célibataire baza poani yango nalobi na yo nene botai ya balo omona nene botai na eh, lisano na biso elingi ebana omona nene botai eh, akoya te parce que aza femme de valeur akoya te honora mobali na ye mobali na apesa kati ya internet tala mwasi ya mayele ye mpe soki alaki mwasi ya mayele bafemme marie bazali ozomona bafemme marie mpe ya niveau internet baza ebele baya kosala baanalyse na bango normal batuta bango nde baotuta ye yaya je oyo soki okoti obaluka na kokokoto ya na oyebisa yo na belle famille baoya yango natuna famille ba fcc pourquoi bondimaki mwana mwasi wana aza eboka pilipili solo esilaka te yo yebi combien bazwa ye tala mama silama eh. silama na oyo baloma silama vanda bakanga monoko vanda kimia silama. Voilà, conseil nini kozala nini na bato nde kaka koloba bato bazodirige nga balemba te, nga balemba te, bai babosa nango te, bafinga Belgique te, bafingaka toute une nation parce que bamamo balambaka kwanga baza monde entier. Ozomona bamamo balambaka kwanga baza monde entier. Ntango ozofinga ofinga kaka Belgique, ofinga nation mobimba. Naoloba na yo yango omoni Belgique ndenge aza bongo aotika koyoka te, aotika kozala na souci te, aotika kozwa tension te parce que ntango abomba Belgique mosika eya pendant 2015 2024 9 ans kofinga motu, kofinga motu soki 11 ans mobimba kofingaka motu. Voilà mpona dozo. Non, dozo, d'abord félicitations vraiment mpona role wana mi esprit. En tout cas Nzambe alola abatela yo. Dozo eza vie na ye te, dozo eza vie na ye te, eza kaka réalité, comment eza vie réelle mais sur scène nde apapoli yango ndenge apapoli bongo. Et puis merci na bato tout oyo batourne vraiment na Bela, bato oyo nyonso tout bayaka kotourne na Bela, balakisaka bolingo na biso, bolingo epa Bellevue. Yango omoni biso mpe toyaka kosalaka bapromotion na bango parce que batiaka après, bapesaka le meilleur na bango na Bela. Bato baretenir na émission oyo, makambo Bellevue asalaka, sila te okosalaka. Ozomona bato ma baretenir bongo, makambo oyo tu Bellevue asalaka, sila okosala bongo na bolingo bosekoa Bellevue na sila boyeba yango etaka eza ya molai. Bekam aza Bekam, Bellevue aza Bellevue. Makambo mpe sila osala, Bellevue mpe mosuku otika osala ngo te. Otika kokota bango na rancune wana, biso tolingi bakoma ekoma force moko. Ozomona Bellevue apesi le meilleur, sila apesi le meilleur, mais tant omona bato moko baolinga baya kosala biloko moko boye, en tout cas bosilamaka vraiment. Biso na biso komezali kitoko wana mona abeteli bango mafuna na conseil na bango te. Mabote na nga napesi na propre Jean Paul Kapinga, motema na nga, merci le roi célèbre Christian Goma, merci à toi mon vieux propre Tito Dacosta, merci à Jana Banaka, motema motema Ngala. Merci beaucoup na Johnny Lema Aquarium Kilo ya Congo, Rosi Mouini biso malamu akoma international, Miss Margot, merci à toi Kaboko, merci à Patrick Kitenge, merci à Nick Bams de Brazzaville, tonton Grâce, merci à Chaco, merci à Chico Sana vraiment, et puis merci na bacaméraman na biso papa Mika Maluti et puis na papa ya la bosse, merci à toi. Olandaka baanalyse ya papa Mika, olandaka baanalyse. Merci à toi yo moko Barbie. En tout cas mikolo bozomona kokota epa Mika na urgence, kotala baanalyse ya kitoko ya kampo esalama kuna. Siko moto abongo famille bota totiki kaka boye. Papa Mika so eloko moko abeti obinga na kati eloko azoloba ke oma vraiment na Bellevue ozoyoba nde ya solo nakota bozoka analyse ya film en tout cas biloko bongo sikoyo moko ata koza te kota na urgence totala. Voilà, merci beaucoup. Merci. Merci. Na amba na amba oyo yango wana jema ebele plasma. Voilà. Pamela Matondo na sole famille famille Boto ensemble. Voilà, merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso kolanda biso ebandeki. Merci beaucoup. Kuna mpe bato topesi banzela.